Tata Molimo Santu, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Nzambe na biso topesi yo merci na mayema sosili kosalela biso. Papa soki tosangani na mokolo mwa lelo na esika oyo ezali na ntina na esengo te. Moko kati na biso oyo Nzambe otindaki na mokili mpo ete akoka kosalela yo, osilaki kozwa molimo na ye. Yango tosangani na esika oyo mpo na korendre ye ba derniers hommages na ye. Nzuzi. Papa kanisela ye na sacrifice abandaki kosala na kombo na yo obongisela ye na mama pasteur alingi kofongola buku na yo ya bomoi akoteya mama nzuzi te me akoteya biso bato oza na bomoi moto moko na moko kati na biso akozonga epai na biso elongo ebandeli kino suka programme na biso Ti tokokende na mama kuna na mboka, Mwana pe Molimo Santu. Amen. Santo, tokofongola mokanda ya Tata Nzambe, tokotanga na loyembo ya Bayuda to Psaume 23 1 à 6. Azali kopemisa ngai kati na matiti na mobe, azali kotambolisa ngai na nzela na boyengebeni. Na ntina na nkombo na ye. Ata natamboli na libulu na molili na kufa, nakobanga mabe te. Amen. Totelema tobondela. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Tata na biso ozali o likolo, nkombo na yo ezala bosantu, bokonzi na yo eya, mokano na yo esalama na nse mpela moko na likolo. Pesa biso lelo bilei na mokolo na mokolo. Limbisa biso nyongo lokola kolimbisaka bango. Biko na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Mosingi na songa pase munzayikisa luzingu lwame kana kutungi nafundiswa Inzila nginavukila. Inzila. Inzila nginavukila nginavukila. Mumbaniso ya luzingu lwame. Inzila nginavukila. Ah, Maman Nzuzi Makutu, une femme solution pour les autres. Kota Munzo, Kota Munzo, Kota Munzo. communément appelée pour les uns, pour ta détermination de l'œuvre salvatrice de Papa Simon Kimbangu Kiangani, compagne dans cette épreuve douloureuse. Vive Maman Nzuzi Makutu Joséphine, ce n'est que nos revoir. Merci. Tokoki kobeta maboko. Ye wana azali koleka mpo na kotia fololo epai wapi mama na biso alali. Mpe tomoni bandeko nyonso mama na biso ya Afrique. Mama oye! Voilà. Wana tomoni mama na biso maboko molongo liboso mpe bamama na biso nyonso ya Afrique. Bango wana bazali na nsima ya mama molongo. Nsima na bango tomoto tomona bamembre du collège. Oyo tomoni liboso papa représentant local premier Cyprien à la charge de l'évangélisation puissante de l'église. Paulina. Voilà. Wana telemi na bandeko nyonso ya Kipra province. Le provinciaux, les provinciaux. Ah, voilà. Malembe malembe Antoine. Selaka selaka Mondibu. Ya solo solo. Otumboli bamama, otumboli papa, patron de presse ya bamama eza wapi? Bandeko balobi eza na nzela. Vide Kinshasa, vide Kinshasa, mama wana Afrique. Voilà. Wana tobali komona bamama Afrique nsima na bango. Afrique oye! Ala mama oye! Voilà. Voilà, oui, bandeko, miso mazali komona, matoi mazali koyoka DKS. Voilà, département. Voilà, wana tomoni bandeko na biso na DKS bango wana. Voilà, na papa médecin directeur. Voilà. Lokola komi na Kalamba koti, tobengi komi na Kimbanseke. Kalamu liboso koleki PKS et puis Kimbanseke. Voilà. Voilà. Esima ya Kalamu tobengi bandeko na biso ya Koreki. Koreki, Koro des enfants kimbanguiste. Voilà. Koreki. Sima ya Koreki. Ah oui, HKK. Voilà. Sima ya Koreki l'hôpital. L'hôpital na biso. Ah oui. HKK. Commune ya Kitambo, nsima commune ya Kitambo DKS. Ah, papa, papa Makangila. Ah, papa Makangila. Voilà. Motema pembe maboko pete. Umela na yo libela na libela. Voilà. Voilà. Kitambo, Kitambo, nsima ya Kitambo DKS. Zela mama. Après Kitambo, hôpital Kimbanguiste. Hôpital Kimbanguiste Kinshasa. Voilà, paroisse ya Kitambo, bango wana tomoni papa reverend pasteur ya Kitambo ye wana nsima DKS l'hôpital na biso bango wana motema pembe maboko pete lotoi ya mosusu ayokaka asalaka na kimia lokola mondimi tomoni baye oyo balandi ye mama jete tomoni mama mbongo tomoni papa administrateur papa Freddy le grand musicien. Voilà. Dekasi bango wana kuna tomoni numero 1 ya l'hôpital na biso papa Makangila, tomoni papa Fredi administrateur ya morgue, mpe tomoni ba agent nyonso ya morgue bango wana bazali koleka esima na bango ya DKS Kina Ndombe bango wana bazali koleka famille Kina Ndombe nsima ya DKS bango wana balakopesi longonya na DKS mobimba na mosala bazali kolonde na bakokilo mama Louise bango wana bazali koleka bakokilo bango wana. Cellule 3 ya Lemba Cité. Ala babokilo tambwisa maboko kosimba cercueil te. Kosimba cercueil te kotelema te. Cellule 3 ya Lemba Cité. Voilà bango wana. Wana nyonso bana papa Simon Kimbangu Kiangani. Tata Molimo Santu. Esika wapi mama Tusi alali? Nsima ya bandeko na biso mandusi bango wana bangaka malamu na bango bala balokato Bana ndako. bango wana bana ya mariage bana mama ndusi ya mariage. Wana tozali komona bana ndako. Bana ndako bango wana bazali koleka. Voilà. Tozali kokende malembe malembe. Voilà. Wana toza na eleko ya bopesi fololo. Bandeko. Wana nyonso kaka bana ndako. Bana ndako baye kopesa elembo ya fololo oyo esalaka alliance na biso bato na bomoi mpe na bawei oyo ezali kolakisa ete mokanda ya bakoko ezalaki lokola bino. Nyangala, nyangala. Bamama bapusana, tokomi na suka. Bapusana, pusana. Paroisse ya Nyangala, pusana. Bana libota, famille. Famille. nsima na bango. Bango wana bazali koya nsima. Libota ebana bango wana bazali koya. Balobi ete kosimba cercueil te. Molongo ezala moko, molongo moko. Molongo moko ekoteli na ebimeli. La grande chorale Policha. Wana ezali Fatima. Voilà. Elisha. Mama na likambo nde likambo ya pene. Ah, mwana nyonso ya kora dirigeant yebelaka ntina na likambo. Nzambe soki alobi ekomi mobeko. Voilà. Chef de famille apusana liboso mpona kokosa maloba. Chef de famille. Chef de famille apusana liboso. Chef de famille, chef de famille. Micro. Je vous remercie tous pour une bonne meilleure audition. Je préfère parler en lingala, que tout le monde puisse comprendre le message. Je m'excuse avec votre permission. Batata, bandeko, bino banso, toye po tokabola mawa elongo mpo na mama oyo ya mokolo ya lelo Nzambe akamati molimo ye. Ya solo botelemi bwa ngai awa liboso na bino, ngai naza korepresente famille mobimba ya mama Nzuzi, ye azali nièce na ngai, je suis son oncle ye nalobi yango wana natelemi awa. Kotelema natelemi awa ezali mpo na mawa moko oyo ezali nakoki lisusu ko recuperer moto ya ndenge wana te na kati na libota. Ye azalaki moko, boyokaki yango, nakoki kozonga nsima te mpo na ngai mpe mpo na libota. Biso banso toza na nsima na ye, yango wana natondi botondi na ye mpe na baye banso namoni oyo bakonzi ya eglise, namoni bapapa évangéliste, tout ça. Merci beaucoup na ndenge boye kokabola mawa na biso famille. Tika ete na mokuse natondi bino nyonso botondi na nkombo ya Tata mpe Mwana mpe Elimo Santo. Amen. Makutu Vuele Josephine ezali ko remercier baye banso batiki ba occupation na bango bakomeli biso awa vraiment, ezala epai ya botata na ye, ezala epai ya bomama, ba remercier bino mingi. Yango tozali koloba awa ke mama oyo na mitu ya bato oyo elandi ye mingi bakokamwa, me kati ya famille ndenge tolobanaka lokola mama Sidonie lokola azali wana na ndenge ete ke deroulement ayebaka nyonso. Yango wana tozali koloba na mokuse, mama oyo bomoni alali wana na eyambeli na ye esika ye avandaki, bato mingi bayebi yango wana. Tolingi kozala molai te, me topesi kaka merci na baye banso, pamba te ngonga mpe ekomi ya kowela. Mpo na yango tosengi merci. Bakoyemba n'esengo. Kamba mboka ya bisengo, epemelo ya banzambe. Nzambe Tata avandi na banjelu baye, bakoyemba n'esengo. Kamba, kamba, mboka etonda nguya. Kamba, kamba, mboka ya mapamboli. Kamba, kamba, mboka etonda nguya. Kamba, kamba, mboka ya mapamboli. Tokende baso na kamba, yango ezali bambele ya sika. Tokende baso na kamba, yango ezali bambele ya sika. Nzambe Mwana, Nzambe Molimo Santu, Tata Simon Kimbangu Kiangani, totondi yo botondi. Solo mokolo mwa lelo Mama Nzuzi Makutu Josephine nde asangisi biso. Mama azalaki mosali kati na elanga yo Tata Simon Kimbangu Kiangani ya sika. Awa bazali kolongwa awa kote bakende na mboka Nsala, esika kani mama na biso akokundama. Papa zala liboso zala sima, bango baza na kati. Miango mionso ya Satana kolonaka niatango na matambi mayo, po ete bakende na kimia, manso maleka na kimia, bazonga na kimia. Okombwa Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Amen. Amen.